Losambo nde mupanga ekosilisa bitumbo yo tozelio toche motema kombono na lokuta toyoka te. Losambo nde mupanga ekosilisa bitumbo yo ya famille tozelio toche motema kombono na lokuta toyoka te. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Yabo moye mituna ebelezo silate na mopepe boyo ningi sanzete eleki etuninga soki to continue alliance osala na ngai elongo likobanga ngai yanga nawa na banda na yo bomwane natikelo nini ata bitumbo elekeli ngai. Losambo ne mopanga ekosilisa bitumbo yo ya famille nalembi te na che motema kombo na yo na lokuta na yo kate embi losambo losambo nde mopanga nanga ekosilisa bitumbo yo kana yo tozelio toche motema tema sena yo na lokuta toyoka te. Losambo nde mopanga atalela nani ekosilisa bitumbo yo bitumba libo tozelio toche motema ebandile lote na lokuta toyoka te. Ozali nzambe ya bomoye keina yo ikina ngai mikinango pesinga pasi okufana ta na nzela yaya olingi mpe na mona ndozokota na mabele tikanga moko nasepelaki lekinanga kotisa ameriki esengolanga esuki na nzela sinafungolaki motema lekinanga bakota ntango namona baninga na bandeko na bango abite nga mpe lekinanga faya nde nasengo nanga esuki na nzela lekina ngai. Dans mon cœur je le sens et je le sais. Na losambo miro ya Jericho kokuya kakesika bachubi likonga ndi sika lipambo lyebimeli yango na yembi losambo nde mopanga nanga ngana za senango maya miso bimia nayoka te ngayo namona te embi losambo moto ya kosekaseka nakobiolela Que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. On te pardonne nos offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous conduis pas en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient dans tout le ciel,
le règne, la puissance et la gloire. Amen. Asseyez-vous s'il vous plaît. L'écriture que nous allons lire se trouve dans le livre de 1 Corinthiens chapitre 15, versets 57, 55 et verset 57. 1 Corinthiens 15, 55 et 57. The scripture that we're going to read is in 1 Corinthians 15, verse 57. L'apôtre Paul dit là-bas, en anglais, il dit ceci. Apostle Paul is saying this. Where, O death, is your victory? Oh, la mort, où est ta victoire? Where, O death, is your sting? La mort, où est ton aiguillon? Verset 56 dit, but thanks be to God. Que la gloire soit rendue à Dieu. He gave us the victory through our Lord Jesus Christ. Il nous a donné la victoire au travers de notre Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé, l'apôtre Paul nous rappelle ici que la mort n'a pas un dernier mot sur nous, les enfants de Dieu. The Apostle Paul is telling us that death doesn't have the last word in our lives. Et nous savons que la croix de Golgotha, le Seigneur Jésus-Christ a vaincu la mort. But we know at the cross in Golgotha that our Lord Jesus Christ did win over death. Mais c'est une circonstance très difficile pour chacun et chacune de nous. But it's a situation that's very difficult for each of us. C'est facile de parler, de prêcher, de chanter. It's easy maybe to preach, to sing. Mais c'est un moment de se rappeler que chacun de nous allons passer par cette étape. But such moments, it gives us an understanding that we are all going to go through this stage. La question que chacun de nous peut se poser, c'est de savoir où est-ce que moi je vais passer mon éternité. The question that each one of us need to ask is, where am I going to have my eternity? Parce que nous savons que nous tous, un jour, Dieu va nous appeler. Because we know that each one of us, God will call us one day. Et nous devons nous préparer à rencontrer notre Dieu. And we have to be ready to meet our God. La Bible dit que la mort vient et après vient le jugement après. The Bible says that death comes and then there's a judgment after. Maintenant que nous sommes vivants, c'est un bon moment pour que nous puissions nous arranger, pour que nous puissions être en bon terme avec notre Dieu. Because now we are alive and it's a good moment for us to align with God. Parce qu'après la mort, nous ne pouvons rien faire encore. Because after death, there's nothing else we can do. Nous attendons la résurrection. We are only waiting for the resurrection. L'apôtre Paul parle de ceux qui dorment. Apostle Paul is referring this to as those who are sleeping in God. C'est un bon symbolisme. Ceux qui meurent dans le Seigneur, ils dorment. It is acknowledged that for those who are dying in the Lord, they are only sleeping. Et quand quelqu'un dort, nous savons qu'il va se réveiller un moment. And we know that each person who goes to sleep, they are going to wake up one day. Et nous, les enfants de Dieu, quand nous dormirons, nous allons réveiller au son de la trompette. And for us, the children of God who are going to sleep, we are going to wake up in the sound of the trumpet. Cet événement nous prépare nous tous. So this event is preparing all of us. Parce que nous savons qu'il y a trois choses dans la vie. Because we know that there are three things in life. Nous naissons, We are born, nous vivons, we are living, et puis il y a la mort qui vient. and then there's death that comes. Et ces trois étapes sont passées par chacun de nous. So those three stages, we all go through it. Et l'apôtre Paul dit, il remercie Dieu à cause de Jésus-Christ. And the Apostle Paul is thanking Jesus Christ. Il remercie Dieu à cause de Jésus. He is thanking God because of Jesus Christ. Parce que c'est Dieu qui nous donne la victoire en Jésus-Christ. Because it's God that gives us victory through Christ. Que le départ de notre sœur Thérèse Let the departure of our sister Therese soit un moment qui nous rappelle nous tous
to be a moment that's reminding all of us que notre tour aussi viendra. that our turn will come one day. Je sais que la famille va témoigner, I know that the family will testify. mais c'était une personne aimante quand vous la rencontrez. She was a lovely person once you meet her. Personne qui avait des paroles douces. She had smooth words, Mais aujourd'hui, but today elle ne peut pas parler. she can't speak. Nous pouvons crier, nous pouvons la toucher, ou elle n'est Cry, pas. touch her. Elle est en train de dormir. She is sleeping. Que ces moments puissent nous rappeler cela. Let this moment to remind us about that. Un jour, nous aussi, nous allons dormir. That one day, that us, we are going to sleep. Et au son de la trompette, pour ceux qui sont dans le Seigneur, And at the sound of the trumpet, for those who are in the nous Lord, allons nous réveiller we are going to wake up pour être ensemble avec le Seigneur. to be with the Lord. Seigneur, merci à cause de ces moments. Lord, thank you for this moment. Merci car la mort n'a pas un dernier mot. Because death doesn't have the last word. Merci à cause de l'espérance de la résurrection. Thank you for the hope of resurrection. Merci Seigneur pour cette famille. Thank you for this family. Merci pour notre sœur Thank you for our sister, qui a été un cadeau que tu as donné. who she was a gift and a gift. Lorsque j'ai regardé sa date de naissance, j'avais demandé la date de naissance. When I knew her birth date, Elle est encore dans un âge qu'on ne peut même pas imaginer. she's still at the age that Elle est trop jeune. she's young. Mais Dieu a donné, Dieu a réussi que le nom du Seigneur soit glorifié. God gave and God took back. Let His name be glorified. Nous allons demander s'il y a un témoignage, quelqu'un qui a préparé quelque chose à dire. We are going to ask if there's anyone in the church who has something or something to prepare. Témoigner comment vous l'avez connu, qu'est-ce qu'elle a fait. C'est un bon moment parce que demain nous n'avons que peu de temps, mais aujourd'hui nous avons assez de temps. Nous voulons laisser ce temps à la famille, aux enfants, à quelqu'un qui a quelque chose à dire. N'hésitez pas. She's the sister of Mama Vero. Mama Vero, she's one that we live with. And it was told that she was a sister to me. The first time I met her, I talked to her. I saw that she was a family member as a mom. À chaque fois, la immeuble de Sosa, Each time the building we were in, Sosa n'a pas de pied. we had children. Au moins, on a pas de classe. Parfois, les gens ont été organisés par la classe. So since children were in school, I won't have any time to bring them to school. Et puis, par exemple, elle va vous avoir des difficultés pour la banane. Maybe sometimes they might have difficulty. Vraiment, ceux qui vont à la boutique, ils vont à la boutique. Like if I was not able to bring the kids to school, Mais maman dit, chaque personne à qui elle a so every time we go to à ta banane, à qui elle a even our children would go for vraiment, parce que comment témoigne, we were always, we had a good testimony. donc, il faut y aller qui pour le biseau. So what she was, Avec les bénédictions, ma place, she was a blessing to us. pour qu'elle ait Her departure exactement passe pour le biseau. is the pain. Et puis, on va voir les passe nous autres. I know that separation is always the Mais dans le Seigneur, and the Lord, que nous lui merci, précisément merci. we say thank you to God. Et là, on n'a pas eu passe ma place. The thing that really pained me, Moi, on a eu qui est my son, the youngest one, à ce que nous avons. he was asking me, A puis, maman, quand on va aller why are you guys crying? na ici, I told him, on a maman titi. because of Mama Titi. Il y a mon sous-sol, il y a maman titi à profil. And then he asked me because she died. Il y a des est-ce que papa y a une conversation à maman? And then he asked me, what about the bride? We didn't have a mom. Et ça, il y a pas de place. That really pained me. Et ceux qui vont aller à l'âge, If a child of that age à ce qu'on prend les lumières, c'est pas
Parce que ça va permettre d'éviter mais ce que ça dit, vraiment, ils ont volonté de Jésus. Et on peut préciser de ça. I would wake up every morning and pass by the room, and she would say, "Hi, Israel, how are you?" That just showed how much of a caring person she was, and how much she loved her kids, us, and how much she loved her sister, my mom. I don't really know what to say, but I just hope we never forget about her. So I would like to encourage each and every one of us to continue to put our lives in the hands of God. Prayers are so important, and we try and we attempt to undermine that. La prière est tellement importante et souvent nous avons tendance à négliger cela. The pain that my mom is feeling, Les douleurs que ma mère a, the pain that my cousin is feeling, les douleurs que les cousins ont, and the pain that her husband is feeling, la douleur que son mari a, or the pain I'm feeling is nothing we can ever compare. quelque chose qu'on ne peut pas même comparer. That's something that is so hard to understand. La mort, c'est une chose qui est difficile à comprendre. Because we lost one person, but we lost so many things. Parce que moi, perdre personne, mais ensemble, My mom lost her mother, my cousin lost her mom, I lost my auntie, her husband lost her partner. son mari a perdu sa femme, ma mère a perdu sa sœur, et nous, on va perdre notre temps. So I would like to state that I'm very thankful for the fact that all of you guys took the time to be here today. Et je vais encore une fois merci pour votre temps. To support my mom, to support her family, to support her husband, to support my cousin, and to support all of us. D'être venu pour supporter ma mère, pour supporter son mari, pour supporter sa femme. But please, God, please remember the prayer line is so important. Vraiment, ici, vraiment tous, nous devons se rappeler que la vie des prières est tellement importante. Thank you. Merci. mama etelanga mama wana motema na mbeto l'hôpitalo na maternité pasi nde mwana mwasi ya kokanga si mama etela si mama etela mpona nini boyo si mama etelanga mawa si mama etela mama Victorine
nakoyemba nakolela nakoyemba nakolela nakoyemba nakolela na moye nakoyemba nakolela nakoyemba nakolela nakoyemba nakolela na moye. Quand nous serons au ciel, nos yeux te chercheront juste pour te dire maman, tu nous avais vraiment manqué. Maman Bondo Adeline et maman Victorine tokotika la kobosa na binoti MP mabanzo elongwaka te na motema ya moto alingaki bambula mpe mikolo jamais koki koefase basouvenir ye efase basouvenir oya bolamu na yo foto na yo monima ya pamba na mise kasi na bapanse nanga elinganaka mpona bolamu na yo tokowanga na te tokobosa na te bolamu na yo nalela bolamu na yo tokowanga na te biso tokobosa na te bolamu na yo nalela bolamu na
nakolela nakoyemba nakolela nakoyemba nakolela na moe nakoyemba nakolela nakoyemba nakolela nakoyemba nakolela na moe. Quand nous serons au ciel, nos yeux te chercheront juste pour te dire maman, tu nous avais vraiment manqué. Maman Bondo Adeline et maman Victorine tokotika la kobosa na binoti MP mabanzo elongwaka te na motema ya moto alingaki bambula mpe mikolo jamais koki koefase basouvenir ye efase basouvenir oya bolamu na yo foto na yo monima ya pamba na mise kasi na bapanse nanga elinganaka mpona bolamu na yo tokowanga na te tokobosa na te bolamu na yo nalela bolamu na yo tokowanga na te biso tokobosa na te bolamu na yo nalela bolamu na yo mama kumbu na yo natiango likolo ya chambre na ngai potango nga nalalaka namonaka yango elelaki ngai na mai na miso ezalaki mpona mawa elelaki nga na mai na miso ezalaki mpona pasi mai na miso mai na miso Maina mise Mama kado nzambe ya pesa na mwana oza original pe irremplaçable okenda nafutata nyongwa bolamu na yo te sikanga memela yo ata fololo roza e mama ozalaki ata soki obetinga fimbo e suka yo yambanga na maboko na yo elakisi bolingo ya mama na mwana na ye ya mama na mwana ye mama ozalaki ata soki baninga baye kotalanga na ndako esengo ya kolakisa bango yo mama na ngai yo pe na esengo yo pe na bakata koloba sibalaka kata kolaka balaka kata kolaka sinzoto baloba kata kolobe bakata kolobe balaka kata kolaka kuninga lokola nzoto kolaka kana ye te tikana tambola na bobangi Jésus umokolo ekokutanga na yebi te bisika pe kozwanga na yebi te Nalo na Yesu na motema na ngai kwa serbo na tonga ndaku na Montfleury sanke na yeba bisika molimo ekovanda akwa serbo na tambola na Prado 5 ans sanke na yeba bisika na kokende nzoto
kwa serbo na ganye nyonso ya mokili oyo sans koasire molimo na ngai nzoto mokolo sengaki ngai ya kolata nabundaki mpo napesa yo kolosengaki nga lisumu nasepelisa yo nasalelaki yo nzoto na ngai kolosengaki nga mobembo souviens-toi bien nazwaki Air France mokolosengaki yo mela miliki biloko ya motuya nantretenaki yo nzoto na ngai lelo maladi ebeti nzoto ata miliki ebikisi maladi te tango maladi ebeti nzoto ata mbongo na ngai ebikisi maladi te tango maladi ebeti nzoto loyenge ya mokili ebikisi maladi te s'il vous plaît bokundanga ata na ndako na ngai eleki monene koki kokota te bokundanga na mwasi na mibalela na mbongo na ngai moko motoki ya bolenge na ngai bokundanga ata na bana na ngai makila na ngai bana bakoti te bokundanga na bashato na ngai eleki ebele shato ekoti te nzoka suka nzoka kaka yo moko nzoka suka kaka yo moko nzoka suka kaka yo moko nzoto putulu ya pamba nzoto putulu ya pamba nzoto putulu ya pambe putulu ya pamba lelo na jaguar lobi o matiko bia nzoto na ngai putulu ya pamba lelo na gombe lobi o koti mbezeke nzoto na nga putulu ya pambe ile yebela katango nzoto salinga foshe yebela katango nzoto salinga foshe alandaki loyenge lelo trahi adieu bayeba presele biso adieu eza nzela ya moto nyonso adieu ya Marie adieu papa Moloto papa Charles Mombaya Zore Kabwe. Au contraire, à Carlos et à Maman Véro, papa Carlos, Maman Véro, ses enfants sont aussi vos enfants. Le départ de Titi ne sépare pas les liens que vous avez avec ses enfants. Ne sépare pas les liens que vous avez avec Mateta que vous avez connu. Nous sommes maintenant une famille, nous sommes maintenant ensemble et nous allons cheminer et Dieu va nous aider pour pouvoir élever ces enfants-là ensemble. Alors c'est les messages que ma famille a pour cette circonstance. Tout le monde pleure une femme, tout le monde pleure une sœur à Luanda, à Kinshasa et partout où ma famille se trouve. C'est les larmes, mais avec l'espoir. Nous comme chrétiens, avec l'espoir, nous l'arriverons un jour. Amen. L'histoire nazokita lisolo ya Titi nga na Titi azalaki na age mwa monene tobali na ye jo tobali na ye nayebisaki ete nakozala na opako na lobango na ngoli ayebisaki nakozala na opako na pasi na nini si tosali bato baproje na biso nini tobali koya titya bali maladi na nzela bali maladi na nzela na bandunaki ete natekanakaki na kozala ntiso tozwa na nzela tosumbaki na nzela
le moyen na mimarati na Congo, plus de 500 mètres. Donc c'est dans le même latino, on a dans la place, sous la si près, la gazosa. On a aussi bâti pendant que si la mona soka na otindika bona ngomba bo na sima ya loko banana ko mitina aba na banete ti to comme na place mo boye na sengeki na bandi ko bani kama kuna zo ba beleke seke bo ngeza la kaka mama izabana ti ko bani ba ukuta kusela ko bana ba tsuba zo ba mo ngada Lalu kita bos tangan. Kalau nak nak kursi aku yang nak nasi. Nak pada umumnya nak sama mana ini. Bakenze, batu bau le kami semua masa aku kamu berarti. Nak itu dah kalau simkan tak lagi kita mana. Yang mana kamu kita nak kita kalau pada apa si le commune en Mexique a fait tout ça, nous avons été semaines à 4 jours à la commune. Nous avons eu chaque jour, nous avons eu. Banda ni kaba ni wala ni bandi tina suka. Nous avons eu. Pour tout le monde, nous avons eu. Nous avons eu. Nous sommes les bandes de la mission, nous sommes à mon avis, nous avons eu ce capaya. Yana yo asinari bal yana yo na kusana yo na nima taiba kwa mara kuna taiba kwa kwa zina kusana watu kubika fumu misu aduma kwa yeye na ubi na jaiki adu kubika na Brian na yeye na ndio kwa mbaya na kufanya science bana na mandolela kwa na sina dadi ni kwa la Yesu mami ba bibe ba mwini zati junto amen. Apesi ngamba mo makasi lobi na mo na kei wala deja azoninga kata kote mais lobi na na kene kuta nini e kama ni banozongi banosala ningi sala pe na mutebe kumbe tito humidito ya awa na bandina ite yemo pe mo sama papa dawa ni kazi pa ko ni mo na utika ole mbao kiding na la ka ole mo na la na mo sina ngana na la na la na ipo ba to ba yi wala ko zira mo msu ko sala ba mo na pasi na mo na ni sala na mo. Donc, nous avons passé la place. Passe où nous avons nous sommes à la montée. Il y a un passe où il y a une ligne de pas sur nous avons nous souka souka nous avons passé. Parce que moi, si vous achetez la vie dans l'aïe, vous en avez titi, comment il marie pour la titi. Ma comme si vous n'avez pas de titi pour la titi. Les titi n'a pas de titi. Que c'est des ans malades, il y a des gens. Quand on se parle de la délo, il y a des gens à chaque jour, même pas de bannière, ça là, on a un gamin. Si vous avez un petit peu comme on se fait, papa m'a communiqué aux amis, d'ailleurs, pas si on peut pas d'autres. N'avez pas sur le site en Asie, pour n'aller à la pomme à Ken. Dieu n'a pas la pomme, il m'a dit, de pas cette climat de la main, on va me couper en bas, on va Pemi kama ngai na luto mwana lobeka baku pema nazo santiki na oku kufa pengai tena nazo sande kanza ba pesa kama kazi kula pale na dadi titaza ni mosi mo malamu lori na ndaku batu ba yaka na ndaku bako kimate sange badia eza kuna batu na sawa ba ko essence kaka
ayebi tita ya kama uzawa tunaina ya kwa hiyo kwa ya kutaidia so pina ndini na masiki kwa ile mwasi ya pesa kwa vraiment na tena pasi tena makasi na yoka pasi ile ni mwasi ile la pasi tena la dina ile la naika kwa hiyo tika ile yoka pesa makasi atanga suka atanga zote ile sana kaka boza kama na molingo unga makasi za sote même jour à l'hôpital, les maïs à l'amsa, n'a pas essayé, pour chaque jour, on a pas essayé, qui bana malade, on a essayé, ici, on a essayé, on a essayé, jour à ce cas, on a essayé, ici, on a essayé, on a essayé, on a essayé, on a essayé, ici, on a essayé, ici, à Boy, dans la Boy, ici, on a essayé, maman, mon père, qui s'est mon père, à Boy, à même les mois, on a essayé, les mois, on a essayé, à Boy, mama pa kuna mama pa ni atala bana tala ya nisiko tala ni kwa ya suka zodela kuto mumse singa wao ndio kwa mwana ngai na upindila donc My name is Benedita, and I'm the eldest daughter of Mama Beho and Mama Titi's niece. I'm going to be reading her bibliography on behalf of her kids, as well as speaking for on behalf of her family as well. Matiti was born on August 4th, 1982 in Angola. Matiti was the second youngest of 6 children and the last daughter born to her mother. From an early age, she stood out from her warm generosity and joyful spirit. Her friendly nature and gentle heart made everyone feel welcome in her presence. No one could visit her home without being lovingly offered a meal, a gesture that embodied her selfless hospitality and deep care for others, as her husband has stated. Matiti's love for music was one of her most beautiful gifts. She sang in her local church in Angola, using her voice not only as a form of worship, but also to uplift the spirits of those around her. Her singing brought comfort and joy, and she was known for spreading light wherever she went. In May 2024, last year, full of hope and courage, just like everybody else, Matiti and her family moved to the United States from Rwanda, Angola, in search of a better life. Sadly, her dreams were cut short when, after a long, difficult battle with illness, she passed away. She leaves behind her 3 beloved children, Geheni, Ryan, and Andrea. Her husband, Timateka, is also present with us. Matiti was more than a mother, a wife, and an aunt. She was a guiding light, a source of strength, and a symbol of unwavering love. Her memory will live on for her children, her family, and all those who were fortunate enough to know who she was. As in words of encouragement, though our hearts are broken, let us hold on to the beauty of life in Matiti, a life that taught us how to love deeply, give generously, and find joy even in hardship. Her strength in the face of suffering and her unshakable faith remain an example to us all. To her children, may you grow up knowing how deeply your mother loved you. And may your legacy of kindness and grace guide you all through your life. She's with you always, in your heart, in your laughter, and every act of love you share with the world. And to the family and the friends who are grieving with us today, we seek comfort in knowing that Matiti is not at peace, resting in the arms of our Heavenly Father. Though her physical presence is no longer with us, her spirit lives on within all of us. In every song, in every memory, in every life she touched. May we find strength in one another and in God's promise. As he stated in Psalms 34, verse 18, the Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. In this sorrow, may we remind ourselves that we're not alone. May we please lean on our faith, may we lean in our family and the love of those around us.
c'est que nous allons tous prier et après nous allons, pour les serviteurs de Dieu, nous allons clôturer la prière. Protéger cette famille. On va prier tous ensemble, fermons nos yeux, soyons concentrés, levons nos mains à l'air, demandons l'intervention de Dieu. Nous te sommes reconnaissants parce que la Bible déclare nous devons te rendre grâce à toute occasion, favorable ou non. Nous te disons merci Seigneur parce qu'il t'a plu de retirer parmi nous notre sœur. Et nous sommes dans la joie parce que ta parole déclare: ne vous inquiétez de rien, que vos cœurs ne se troublent point. Croyez à moi et croyez au Seigneur. Car dans la maison de Dieu, il y a beaucoup de place. Nous savons, Père, que Dieu t'allait préparer la place pour notre sœur. Et nous croyons, Seigneur, qu'elle est dans la paix. Maintenant, oh Dieu, nous prions pour la famille. Nous demandons, Seigneur, ton intervention parce que les trous est tellement grand que personne ne peut combler ces trous, même par nos conseils. Ça ne sera pas possible, Père. Mais nous croyons, par le Saint-Esprit, que la famille aura la paix, car tu es le vrai consolateur. Père, nous prions que la protection divine soit dans cette famille. Et nous neutralisons tout pouvoir de l'ennemi qui peut profiter à travers cette mort de créer encore des complications dans la famille. Nous les neutralisons au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nous chassons l'esprit des morts dans cette famille au nom de Jésus de Nazareth. Nous prions, Père, que le sang précieux et puissant de Jésus protège cette famille, garde cette famille, sécurise cette famille. Père, nous prions encore que tu consoles le cœur, que tu combles, Seigneur Dieu, le cœur de la famille par la joie du Saint-Esprit. Que ton nom soit béni et que cette famille soit sous ta grande protection. Nous avons ainsi prié au nom du Seigneur Jésus-Christ et nous croyons que ta grâce marchera encore plus dans cette famille. Au nom de Jésus. Je donne la place au révérend de prier. Heavenly Father, look at this family, Papa. Look at the children. You can take care of them. We cannot take care of them, but you can, because nothing is impossible to you. Father, look at the tears, look at the heart, broken heart. And this is very tough and difficult, but we know that you can give peace to this family. I pray especially for my brother Carlos and Mama Vero and the children, Father, please. They need you in this moment, and we all of us need them. Give them strength in this time, Father. We pray that when we're going to be leaving this place and go to the cemetery, you're going to continue to give us strength until we finish this program. You are, to you the glory, to you everything, Father. We trust in you in this moment. I pray this in Jesus' name. Amen. Thank you.
mighty man of valor, turning tables in my favor. Yesterday, today, forever. You never change, unchangeable God, oh, unchangeable lover. Look how you turned my life around and wiped my tears, unchangeable God, oh, unchangeable sacrifice. Bolamu nayo nalela bolamu nayo mama mungu nayo natiango likolo ya chambre nanga otangonga nalalaka namonaka ngo elelaki ngai na mai na miso ezalaki elelaki nga na mai na miso ezalaki mpona pasi mai na miso mama kado nzambe apesa na mwana oza original pe irremplaçable okenda nafutata niongo bolamu na yo te sika na memela yo ata fololo oza e mama ozalaki ata soki obetinga fimbo e sukasuka yo yambanga na maboko na yo elakisi bolingo ya mama na mwana na ye ya mama na mwana ye yo pena ya sengo yo pena koseka na mino sengo kozala na mama e uta yo kenda osilisanga lolende atako kei yo jali inoubliable pesinga fala kido danga fala Dimanche Beats nakolela ma Emily nzemba ya tous pepele ya betolo merveille kembi elma mama maître Biki Larson Gojo Kamanji les bourgeois Yannick Ekaya ingénieur Zapo Mama Mayele ozali poussière ozonga na poussière tazongi avant yango wana 23 za pamba ozali na pasi makasi moto ezali mingi esengeli kosala mosala nzambe apesi biso ndenge tobandaki yango banda lobi ti lelo lisusu nalingi toyemba nzembo moko nsima na yango
tokoprocéder na enterrement ya ndeko na biso. Nzambe Nzambe batelaka bana nayo lokolo soki yo obateli yo ngai ezali yo Nzambe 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 batelaka bana nayo lokolo soki yo nawe obateli yo ngai ezali nabelema na yo nabelema na yo Yawe nabelema tozana maloba te otoki kokonsole na moma oyo toki kokokisa mokano oyo olobaki na biso ete moto akozonga na mabele esika autaki na mabele. Merci mpona moma oyo topesi yo lokumu oyo oza Nzambe na biso na kombo na Yesu. Amen. Amen. Eza Genèse chapitre 3 verset 19. By the sweat of your face you will eat bread, and then you will return to the ground, because from it you were taken, for you are dust, and to dust you shall return. Ezali liloba na Nzambe oyebisaki moto ete ozali poussière pe okozonga na poussière. Tozali awa te mpona koyebisa lisusu ndeko na biso makambo ndenge tolobaki ye alali pongi azokozela trompette ntango ekobeta nde ezali mpe liteya mpona biso totikali, parce que Bible elobi ete bokende esika bato bazali kolela, esika bokoyekola leson na oyo kambo etali liwa. Liwa ezali nzela na biso nyonso na bomoi na biso tozana makamisa tobotamaka tozovivre mpe suka nde tozali kokufa. Tika ete moma oyo ezala moma na biso mpe ya kokanisa koloba ete où est-ce que je vais passer mon éternité, soki eyeli ngai soki ekomeli ngai na kokende wapi. Ezali moma kitoko mpona biso kobongisa mitema na biso, komilimbisa kozala malamu mpe kondimela nkolo Yesu lokola kolo mpe mobikisi na biso. Oye te yango eza na ngonga te, eza na tango te. Yesu alobi veillez et priez, car vous ne connaissez ni l'heure ni le jour. Tika ete tobongama mpe po ete mokolo na biso mpe koya. Tozali koprocede na kozongisa nzoto ya ndeko na biso na mabele ndenge nkolo alobaki. Toza na liloba ya koyebisa ye te, parce que ce n'est pas bon ya koloba na mutu akufi, eza doctrine na biso te. Mais tolingi kaka koloba na famille ete Nzambe apesa makasi, Nzambe asimba biso, Nzambe abatela biso na moma oyo. Kosenga na basali na Nzambe Papa Carlos kobondela mpona libota lisusu avant de procéder na enterrement ya ndeko na biso. Tosambeli. Le bon Dieu, une fois de plus, merci. Nzambe na bikamwa maloba na biso tokoki koloba na après-midi ya lelo eza na incapacité ya kobonda mitema ya libota o Nzambe na lona. Mais Saint-Esprit yonde oyebaka kokonsole nazosambela na kombo na Yesu eke okonsole libota o Nzambe.
esika bazoki na mitema na bango o aza na kapasite nzambe ya kobikisa eza bobele yo. Nazo déclarer na kombo na Yesu Masia eke na nzela ya liwa o nzambe mweni Satana a profite te na kombo na Yesu. Ba plan nyonso mweni Satana nzambe ezala nil et sans effet na kombo na Yesu Masia. Natiki papa pe bana na se na loboko na yo nzambe. Nazo profite ko déclarer lolenge Bible zoloba esika bitambeni na ti yawe pesa melibiso. Yawe soki mama atiki biso azongi na mabele me mboka we pesa melabana pe papa na kombo na Yesu Masia. Yawe tika bolingo na yo nzambe batela pe accompagner bango parce que za nzambe malamu na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Avant to yemba nzembo pona to memanzote na mabele na nina pesa mwa précision moka muke ba sali na nzambe bele pe bande bazo kutuna nga pasteur ozo sala makambo ndenge nini balongoli mobali bagi te osali boye te bene mezali mbali boso to sali musala oyo te. Amen. Yango wana to zala na kimia pour ndenge tozali ko sala nzambe ba doctrine eza un peu différent makambo eza mingi to ko lobango awa te mais eloko toyebi ke à partir ya liwa mama titi libala oyo nzambe asali nini akati yango parce que c'est la mort qui sépare l'homme et la femme. Donc yango wana ndezali eloko ya motuya ezala ba bague ezala ba symbole mususu ezana ntina awate tigete to cha nzembo lisusu nde toko usenga ete bango bayoka apeli ngala te batinda. It's the time for you guys to begin to bring it down. Yeah. It can never ever exist. You do not lie, you do not fail. What is hard for you to do? It can never ever exist. Those I know you will trust in you, not in horses and chariots, but an arm of flesh. No man can prevail. Yeah. Yelisa. Musistadili mulula titi musistadili mulula titi ngai yana liyo ya liboso tobota mitata moko mama moko titi okufika ashi ya mukele titi ayekatwaza titi ya mukele titi titi pasi na libota titi pasi Dice que dice la puta la botella pula la pula. Dice tikipana. Dice tikipana. Dice que se va a ver pasa, dice que con la pasi. Dice va a decorar a dos sacas maleta. No saca maleta titi. No va a pisar a decorar yo. O te venga a pisar ya moco. Te venga mi mamá moco. Oye, que le poco la gente no se pica este. Titi cotica este titi. Titi cotica de la néstica tiesa de la quita. Esa de muchacha biso. Oye, quiero poco la otra titi cotica este. Esa de mamá la biso, de mamá la cami. Con mamá la biso. Oye, quiero poco la otra titi cotica este allá. Cotica de la ta. Hasta la mala necesita esa aquí. Esa de lugar que se usa aquí. La hueso para cotica. Oye, me saqué un poco nosotros. Titi cotica este cotica de la ta. Yo aquí kuguni. Yo aquí makama kasi titi cotica ti. Esa na kazo ya futa la titi cotica de la ta. Landa titi cotica te. Esa na lupango kwa ya futa la kinzambi. Cotica te. Titi na zo saka maluka munga la nzambi. Na zo saka na yano na zo saka. Nazo saka titi. Biso bange kote bilika mwote la zoto na lupapa. To yebi lika mwote la zoto na mapa. Titi kofanda kimya te papa, kofanda kimya te kotika la nia te landa simba likonga, simba mbeli titi landa partout nyoto mutuna ka telo boko na ndoto na titi ata na kimya titi pas. Okay. No man can prevail. Abraham and Sarah are the woman with the issue of blood. Oh, nothing hard for you. Ask Mama Hannah, oh, blind Bartimaeus, make it go as the Israelites. Absolutely nothing hard for you.
happiness is you. What is hard for you? It can never exist. You do not lie. Jesus saves. You don't have the ability. You don't know how to fail. It is not in your capacity to fail. No. Come and move Banga ngaya nganawa na bandana yo bomwane natikelo nini atambi tumbo elekeli ngaye losambo ne mopanga ekusilisa bitumbo yo ya famille alembite na chemotema komona yo na lokuta na yo kate embi losambo ne mopanga nanga ekosilisa bitumbo yo kana yo tozelio tochemotema tema sena yo losambo nde mopanga atalela nani ekosilisa bitumbo yo bitumba liboto ebandile lote ozali nzambe ya bomoye okosana nye Kanane na vie ya bomoye zamba bomoye odesevana nye ya zamba bomoye papa bomoye minganga baloba kamaladi ya mama ekobomisa yeme tala ndenge esiliawe esika bamonakanga kokwea otelemisanga moteme tatolie tu m'as promis de le faire et dans mon cœur je le sens et je le sais nalosambo miro ya jerike kokwea kakesika bachubi likonga ndisika lipambo lyebimele yango nayembi losambo nde mopanga nanga nga naza se nango maya miso ebimia Mboka telebanda sabuni omona ba image ya bien nyonso kitoko. Ya denjulu zitu mikonza pop landman naoloba na nga te bililika eloba tozaka na kati ya tv banda nde basolo na corner